Voilà, bienvenue à vous tous, hein, qui sont branchés sur EHP Media. Eh bien, je suis là encore, moi, Giga de la presse congolaise, Jemima Ibele, Baxelanga Mingi Mingi Glada, Glada Love. Je suis là encore pour vous donner de nouvelles. Alors, aujourd'hui, dans l'émission, on a bino Marco Mopandisango, tant beaucoup dans le bon, pour comprendre que aza ya maestro Fabre, donc fileté foutara depuis, aza na maestro. Alors, je dis merci à Dédé Miongo qui est derrière la caméra et merci à notre maman, hein, maman GH, la maman des cœurs, la maman de tous les enfants, et à notre boss Edo Amani Production, partenaire na nga muto asunga, voilà, JB Kumaluta, les pétrolier de Dallas, moi je te confirme. Na longole ebele, parce que na comme ba polémique, donc na longole ebele, na kotsa JB Kumaluta. Voilà, na pesa déjà Mako Mopandisango parole. Mako, bonjour. Bonjour à toi, Jemima. Merci de m'avoir ici. Babi lelo toye awa parce que babi musique sans presse mobulu. Donc yango moni toye awa ya représente na public, na bato to balingaka yo, bato to balingaka site na bino. Donc toye représente bango l'album Cursus, hein, l'album du groupe. Donc album yango na yango oyo, yango nde moto ezobinisa, yango moto ekangi masolo. Donc du coup naosenga na bato to baconsommer yango sans modération. Et puis mikolo bato babinaka zigida. Obeni eloko oyo obeti wana yake non, zigida. Est ce que obeki bato ebele bakufa na zigida wana, oyo bafamille ebele balelaka ti lelo, baperda bamama, bakoko, baleki, bayaya? Siko bato babosana yango kala. Ale Fabregas aya ozongisa bato oyo bamémoire, bato moko boye bakufela, ça fait très mal. Bato balobake non, Fabregas abeti mabe. Non, eza bongo te, eza juste ke bainterprétation ya bato ya mauvaise foi balingaka badéformer makambo. Moto alinga passe message nde mosusu, bango ake nango boye. Mais du coup naloba na bato ke eza une façon ya Fabregas ko revenir na histoire, parce que eza na bana oyo bazobotama lelo. Ntango avion esalaka accident, je crois oyo ozali na age Wana oyeba ngo ndeni? Donc tozalaki bagamin, donc ozo comprendre, biso au moins biso au moins on a vécu l'histoire. Mais bana oyo tozobota, est ce que bango bayeba makambo? Donc façon oyo biso tokopase bango message wana, torappeler bango ke moni zigida oyo bomonaka lelo, toyaka kosomba bapomme de terre, banini, lelo au moins eleka awa. Donc ya na ndenge mabe te. Donc so bato baokende yango na ndenge ya kodéformer baphrase oyo bato baoloba, donc naoloba désolé, parce que biso tona intention wana te. Omoni, artiste asexprimaka na artiste. So tozali na mbongo maestro d'ailleurs na accident wana, eza na frère de cousin moko ya maestro Fabregas akufa na accident wana. Bakanisi ye na kati. Akanisi ye. Donc du coup azali na boule, asala ntango mosusu mausolée to monument moko bo mpona bato wana tout, mpona bavictime wana tout. Donc paix à leur âme. Donc mais le roi l'art ezalaki te, yango tosali chanson oyo Zigida, yo yebi. Voilà, nayebi zigida. Donc manzaka, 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 napesi yo mbote. Donc nayebi ke olanda ngai, esali vraiment bien. Sikoyo babi mpe na zigida, bacri ebetani mingi te, kaka mingimingi basente nde ebeti, babi mingimingi okwaki binda nkoi. Ouais, wana eza baséquentiel. Wana eza badringue, eza makambo moko bato basalaka nati biso oyebi kaka nde nini solo ngrrr, kuna solo eza te, bobina na sente. Donc eza omoni musique eza art ya kocombiner bason, esalaka motu bien na litoi. Donc du coup sente wana nayebi ke yango nde moto ezobinisa bagénérique ebimi, baalbum ebimi nango, mais nayebi te générique nini eleki zigi. Donc naoyebisa na bato ke bacomprendre ke après Yamado vient la tube Zigida. Bato bazwango bongo. Donc en tout cas nga mona yo comprendre ke te, après Yamado faut botya mpe Zigida, mpo Zigida eza mabe fort. Donc plus d'un million de vues déjà lelo, deuxième na trace. Pa Merveille, Merveille atindela ye ngango, esala ye nga bien. Sikoyo bato baoloba ke non, banzembo ebele ntango toyokaka ke non, formule nini ya babiloko nini nyonso tu wana, Ibrator yale, Nzambe aloyembo, ye nde mutu apesaka maestro babiloko ebele ya dada aza wana, parolier apesaka maestro. Sikoyo kolongwa ya maye, bango nde balongwa na boye, babi na album oyo nzembo ata moko te ebeta. Preuve aneke bande ebimi, naomonaka nzembo moko ya chanteur na bino, et puis na générique, eloko mosusu eza te. Nzembo ya Materazi mpe eza bien, nzembo ya petit nanga Buchu eza bien, nzembo ya Thierry Migler eza bien, nzembo acoustique. Donc banzembo eza bien, donc bozwa mpena temps ya koyoka banzembo na bino. Mais problème eza nde sikoyo na minute oyo bokutani na mabe zigida, donc bato baza na bazobina nanu. Donc ça n'est que Opesi bango raison nde balobaki ke non, banzembo bango nde bapesaka bino lokola bakei bokoki te, yango bobi te, tosalaka générique mwa makasi mpona banzembo tokoka te. Non, eza bongo te, eza ke. Eza tosalaka déjà biso tu nde bazwaka biso na baorchestre, eza parce que toza na baapport moko boye. Donc soki moto wana aza ntango mosusu na don ya kokomaka, kokoma eloko moko bo, président, eloko omoni yango ndeni, tobakisi baidée, eza nango mabe te. Donc nga namona yango te eloko nini tokosala badébat wana. Donc soki Ibrator fi parolier, nga nayebi te, mais eza mpe mabe te. Eza kaka tozocontribue kaka na musique ya Congo. Place bakei, soki bakosala bien, c'est bon. Eza lokumu na biso, lokumu ya Fabrigas, lokumu ya musique ya Congo. Donc c'est tout ce que je peux dire. Maestro alobaka mingi ke non, bafingaka te. Batala, soki ofingi moto okuta omo azalaki liboso na yo, baleki bakofinga. Aloba makambo ebele ebele ya makambo akota ko bakofinga. Donc alakisa biso ba éducation. Mais lelo oye mopesi maestro abaluki, akomi kofinga pena ke non, alingami akomeki kotala pele, alingami kotala pele, bapipile ebele, alingami badanseuse. Parce que toyebi moto alingaka badanseuse wana, toyebi so la presse, toyebi ye. Donc ça veut dire Clinton baka na badanseuse, président. Ye alingaka badanseuse, moto alingaka badanseuse ayebani. Donc abwakeli ye. Papa Chéri part na badanseuse, le roi de la forêt part na badanseuse. Qui se sent piqué connaît l'affaire. Balobi ke non te, tokozongela yango parce que tokolobela, tokozongela yango parce que ndenge makambo yango ndenge ezokendelela. Dede Miongo, Dede Miongo, vraiment bongama na yo. Donc ndenge makambo yango ezokendela, mako mopanzi sango balobi ke auti kozwala na vieux na ye Kofi Olomide, Quadra Koraman, babebani. Après kobebana na ye, kobebana, c'est trop dit, babebani te. Kabwani mabe, toloba bongo. Bato baye, bato mibale bakabwani, ekomi ya kofinga na so, bakabwani mabe. Kokabwana elakisi nini? Kino bazala mpe bamaster te, eza collaboration moko boye entre. Donc na on dirait biso na Congo tokóma, on dirait donc neti nga, donc musicien akozala ne na camarade ya pilote, ya chauffeur, mais ya musicien te. Entre le vieux Rambo na Fabrigas ezalaki nango amitié. Eza amitié. Ya petit na vieux. Na vieux na ye. Donc jusque là naoyeba te microbe moko eza na kati ya relation na bango. Donc basolaka bien ti lelo. Wana okosi, wana okosa banani? Mpo biso toyebi ke bango bayele basola. Elakisi nini? Fo bomonaka Fabrigas avandaka na Mont Fleury to ndeni. Eza ke lisolo eza lisolo. Mona moto aka makambo na ye osala, moto aka responsable, fa gérer bamarco na ye, fa gérer baseda kapo. Donc amitié, mais ndeni akende na Kofi Central pour ke aproduire, babi ke kuna asignaka mpe contrat te. Jamais contrat na Kofi Central. Asigne te, puis babetisa concert, bato bakotaka mibale wana mpena. Moto alobango bato bakotaka deux personnes. Oyo Kofi Central abi aorganisaka yango, bakotaka deux personnes. Soki baa na bonne mémoire, bato ya Kofi Central, so bazolanda ngai, soki baa na mémoire ya bien, babetisa biso na Grand Hôtel na 2013 wana, premier concert. Bango bayebi oyo esala, bapreuve eyali, baimage eyali. Nga na koya te na banda koloba ba n'importe quoi, parce que bato bayebi. Deuxième concert ezalaka na ntango ya Mado ebimi na Romeo Golf. Ya liboso erataki, baautorité, baautorité makambo ebele ebele ebele. Bon, biso makambo na biso ezala nango kaka boye. Donc mwa bitumba mwani. Bobeta te, oyo bosala bo te, oyo babwaki général, bakanga. Makambo na biso ezala nango kaka bongo. Du coup donc deuxième temps après concert à Romeo Golf ya liboso ebebaki. Après toye ko reportant, totia na date moko boye oyo tobetaka na bosani date yango, tobetaka na biso mpe concert normal. Donc je crois que soki obetisi motu concert ya liboso oyo ya Grand Hôtel esimbaki te, na ndimi te alingi abetisa biso na Romeo Golf. Mibale babi, bato bakotaka deux personnes, concert mpena Fabro abeta na Kofi Central. Bon, eza nango mpe, bon, eza nango mpe mabe te. Biso obetaka mpe musique mpona baplein te, biso tobetaka musique. Obeta mpona banzete bayoka be, mpo bato nde bavanda bayoka musique. Biso tobetaka musique, tosalaka la bonne musique mpona bato balingaka musique. Soki bato baye mibale, tobeteli bato mibale. Soki baye ebele, tobeteli ebele. La preuve ane ke on parle plus trop, on vieillit. Nde bino mpe bokomi mpe kala, bovieilli, mpo boyoka biso mpe lo te. Biso Baka générique eloko te yaya. Nzembo wana ezaka nzembo kaka ya nani? Générique ebimi kaka moko na 2017. Oh, kasi ndenge agangelaki wana ke non, biso totoya boye boye, mais tomoni yango te, kaka moka yango. Eleki zigida. Dansa babos. Yo yebi zigida, yaya. Te, nayebi zigida. Sikoyo danse ya babos, danse moko ozobina yango sans kotoka, ozoningana te, obinaka malemi malemi. Biso toza kuna te, biso tozosala makambo na biso. Donc toza mpe na problème na vieux Rambo te. Vieux azosala makambo na ye, donc biso mpe tozosala makambo na biso. Relation na bino eza bien na bato, bandeko batu kotika bino be mwa mbulu mbilinga mbilinga? Non, toza na yesu, mona papa bunda na bana, eh. Bano bafingi papa, babi mpo nini osekasaka? Mpo ya nini ese osekaka Yesu okweyaka na moto? Wana eza nango baintention ya bato. Ngai naomona te place nini nakola nango, parce que batangi komba motu te. Batangi na bango komba motu te, du coup. Osekasaka epampamba ha. Oh. Babwaki motu te pena. Etebeli, oh, mais bato, est ce que yo sekaka te? Babi esekasaka trop. Non. Faut sourire, hein? Ana nzela lino oseka bien. Nga naolandaka nde basekasaka papa, basekaka Yesu. Non, eza wana bapolémique ezanga ntina. Ngai nazwa Baloba ya bango te, baloba ya fapo te. Non, bayebi mambo baosala, donc bamikolo. Ngai nazwaka bango neti bana, comprendre? Nazwaka Ya bango bana. Mais oui. Bana na yo mako, oh papa, toya na toya devant télé. C'est parole ya Fabrigas, bango baza bamilisa Fabrigas. Te, baza te bana ya Fabrigas, baza ya yo te quand même, eh, yale yale. Moi, je suis la bouche autorisée ya Fabrigas, donc. Babana yo. Ben oui, babana na biso, babana na biso. Obanga te, babana na yo. Oh, mais mama, na mosala hiérarchie, babenga ngo ni hiérarchie alaka, ocomprendre? Déjà azali PDG, azali huissier, azali, ozo comprendre? Oye mako, nalinga yo mpo olobaka malembe, me babiloko obetaka, ozobeta yango ya sese nde elonga basérie makambo obimisa. Non, mais eza juste, eza mosala na ngai. Ngai nalobaka, bon, nalobaka s'il faut parler. Nalobaka te naya oloba bablabla. Oh non, napesi banzete mbote. Oh non, omoni bacaleçon ya Bill Clinton, napesi yango mbote. Ngai asalaka bongo. Wana naolekango te mako, pardon. Wana obwakeli Sankara, moto apesaka basani ya Wera mbote, balutu banini wana, chrétien Sankara. Oh. Aloba yango te, napesi basani ya Wera mbote, banzungu ya Wera. Sikoyo yo soki okei na biki to mpo obike non, osololaka bien na muna porte parole ya biki. Non, eza bongo te, mais eza ke makambo tu ezalaka na ordre. Chrétien papa na bino mako. Biso nani? Wera so na ntango olobi daya na Sankara, otouche lela Wera. Wana autorité mpona le roi de la forêt. Mais Sankara mpe, Sankara aza na ye musicien, Sankara aza porte parole te, donc. Ya mouvement ya Wenge Muzika. Aza grécomaine na Wenge Maison Mère, mais aza mpe susu musicien mpo abetaka album basérie moko boso na bosani te. Donc akosala polémique na baporte parole te. Yo nde moto obandele polémique yo. Napesi kaka baexemple, c'est-à-dire ke makambo tu ezalaka na hiérarchie na yango. Donc Fabrigas aza PDG ya Light Music Villanova, ngai naza porte parole na ye, bamusicien na ye. Bana na yo. Voilà, na sens wana. Donc merci beaucoup dans lobela. Tant tosali orchestre, ntango orchestre oyo ebandi, omonaki bato mosusu ozomona lelo bazalaka te. Donc du coup, donc toi pena parmi bapilier ya orchestre oyo, donc tobundi trop, un bon soldat. Donc du coup ba Ibrator, nga na monaka bango droit bana, donc bana dans le sens ke bauti na ndako na biso, voilà. Bandeko te, mpo boza papa moko, me bana. Toza papa moko, oui, mais aîné azalaka, cadet mpe azalaka, voilà. Na place kobenga bango bana, benga bango ke bandeko na nga baibrator. Ba ex collègue na biso. Donc voilà, toza na problème na bango te. Ngai lelo so bango basali succès, eza lokumu na biso. Pourtant naotalaki bamusicien mo bauta pa Fabrigas. Pa bimisi mpe bana, sali bien. Bien, baorchestre ebele, donc baorchestre ekomi ebele, mais biso mpe sikoyo tozotala maki donc bana moko boye ya biso, ozo comprendre? Neti jo mo olobi, aloba nanga, oyebi ke Ibrator abeti mpena lokwa Fabrigas, abeti lokwa Fabrigas ndenge abi, donc ndenge Fabrigas abwakaka mabanga, ndenge basala na esaleli, donc jusque là. Mais bongo eza mabe, alandi kaka lokolo place awuti. Donc omoni siko place naza fier ke baza bana na biso, donc na sens wana donc. Lobela na oyo ezo contenir combien de titres? 21 chansons, donc bato baconsommer yango sans modération. Cursus, l'album du groupe, album yango na yango ezosala makambo nango. Donc album ebimi nango. Album ya groupe, hein? Album ya groupe. Donc banzembo eza awa ya kano, bazikide ezali, amour passionnel eyali, arme blanche, jour et nuit, héros national. Donc banzembo eza bien, na nzembo moko bayembeli bachroniqueur. Bachronifuanti. Bachronifuati. Wana mpena ye ayebani, moto bayembeli ayebani makasi. Bino mo boyebi, mais sikoyo donc eza une façon ya koteya mpe. Bobongisa mpe mosala, parce que mosala yango ebebi. Donc ekomi omona kuna o journaliste moko kuna abundisi moninga, donc makambo yango ekomi mwa genre. Kobeba te, mako nde nini? Devant caméra to batieli yo caméra, oli osala émission, opesa message, okomi kolakisa, okomi kosala bataille na ye, okomi komisala so mpe ndeni yango ebebi te. Yango mosala yango ekomi nango mpenaka abodo, oyebana te nde yango atangaki yango nango mpa koteka na ndenge azigida. Mais donc voilà, donc yango na bobongisa misala. En tout cas, omoni misala oyo, omoni neti nga boye lelo so namoni yango, omoni tolingaka bablague te na mambo ya porte parole. So motu moko aye alinga kotisa microbe, totelemelaki mabe te ya tika. Do soit toza porte parole, soit toza porte parole te. Donc du coup, bino mpe bosala effort. Bato bazobebisela bino boulot, bayebi, oyebi ke lelo bato bayebi ke bajournaliste internet, bato ya buzoba, ouais. Te, ya malamu mpe bazali, ya mayele malamu bazali. Tant mieux, nayebi ke exception ezangaka te, mais sinon, ah, donc réputation na bino ekomoke mabe, ekomoke mabe. En tout cas, tomeka kochanger bandeko bachronique. Nga nabengaka bino kaka bachroniqueur, parce que nayebi valeur na bino, mais bamicrobe oyo ekoti na mosala na bino, yango nde ezosalaki bazwa bino tu ndenge moko. Banga te, kala mingi te, ebele base retrouve na bango na fulu. Zala no calme mpe ebele mpena bato maboma. Donc tokomi na biso na suka, mais question moko ya suka naloba: identité oye nango te, identité? Ah bon, omoni lelo pene ezali fallait tolata bachemise mpena, donc nde ezalaka mwa classique. Yango na biso ke biso toza bato administration, donc babandana eza nango, donc tokanga yango na baconverse, ba all star wana, tout ezali. Donc en tant que bon soldat, cursus eza symbolisé na babiloko wana. Mais lelo pene émission donc ozwi nga pied levé, tozalaki na émission awa, donc esengaki mpena fo bachemise, oyebi kaka bacadre orchestre esengaka mwa boye. Tokomi na biso na suka, donc numéro ya contact, mwa programme, et puis mwa bato na yo opesala bien. Tokobeta dimanche en 8, donc dimanche 6 na kermesse Novela, eza awa na avenue des Huileries, donc na terrain PLZ wana. Donc bato to balingaka maestro Fabre, toya. Donc bavacancière, bavacancier, toya, tobina zigida, tosavourer album na biso. Et malgré vie ekomi mwa pasi, mais toa mpe quand même na droit ya kosepela ndenge ezalaka kaka. Donc tokutana samedi et dimanche en 8, donc dimanche le 6 août na kermesse Novelas, tobina, tosavourer la bonne musique et tobanda 18 heures. En tout cas, donc toya ebele. Numéro de contact eza 082 350 93 00, 082 350 93 00. Du coup, napesi mbote na vie na ngai Willy Musheni, code ya mboka 00243, place oali, napesi mbote. Donc nandoloba tobeta le 6, donc samedi, dimanche en 8. Lelo toa dimanche en 8, ezala le 6 août, tobeta na kermesse Novelas na avenue des Huileries, na terrain PLZ wana, na kermesse Novelas na Lingwala. Donc bato tu balingaka maestro Fabrigas, baya ebele. Et puis numéro ya contact eza 082 350 93 00, 082 350 93 00. Na Facebook tokoma Marco Mopanzi Sango, ozwa badetail ya banews nyonso. Etake porte parole, question suka mpoka tosukisa biso émission oyo: ndenge concert ya ndeko na bino, wa collègue ya patron na yo Héritier Watanabe ebeti te na poto, yo réaction teke porte parole et puis mwana mpe ya Fabo, oloba nini? En tout cas, nazalaki vraiment angoissé, nazalaki stressé fort journée yango, parce que nga nayebaki, en tout cas, retour ya musique na Europe avec Héritier Watanabe elingi ezala vraiment fierté ya bamusicien congolais nyonso. Et du coup, bato tu balinga bareprendre baactivité na bango na Europe. Mais grande surprise, 17 heures tomoni mpena na baréseaux sociaux, non, concert eza annulé enfin. Donc et namonaki mpe baartiste mosusu bazosepela, ngai namonaki yango mpena bien te, parce que omoni soki Héritier abetaki, elingi esala ntango mosusu ouverture mpona bato nyonso. Mais bato basepelaki, eza kozanga maturité na motema mabe. Et puis yango nde ezoboma musique na biso ti lelo. Ti musique na biso ezokufa, eza mpona babiloko wana, parce que moi je crois que bamusicien faut bazala soudé mpona kocombattre eloko oyo, parce que enfin toyo comprendre eloko bacombattant bazoluka ezoyebana te. Ngai, si j'ai une bonne mémoire, namona président ya CENI, moto asalaka élection, alobi yango, akenda mpena na France, na TV5. TV5 ezalaka na France. Alobi élection ekozala te kuna na France. Donc namona bate basala elomo te. Mais comment Héritier Watanabe asalaka na ye musique na ye? Namona na nga aucun jour nzembo ya Héritier parlant ya makambo ya Congo, namona yango te. Donc à vrai dire, combat ya bacombattant change forme, on dirait ekomi ba haine moko boye, makambo mosusu. En tout cas, bandeko na biso, en tout cas bochange. Nayebi te kicombattant bosala yango ntina age nini mpo bokokufa. Un jour musique ezongaka po oyo baosala lelo. So nayebi te, so bobanda former bato, basalaka, bosalaka école, ekoma sikoki école ya bacombattant, mpo sinon so bino bodaye, musique ekozonga ata lelo, tata après 25 ans ekozonga, parce que na kala mpe musique ezalaka ti na Poto. Après eyokóma bavieux na biso bafranco bakomokende. Donc après, bon voilà, eza nango temps eleka nango. En tout cas botika, soki eza bongo, en tout cas eza musique. Et puis omona mpena musicien moko boye asila na ye na Kini, na Kini babosana ye, avandaka na Poto te. Biso bobeta su te, bobeta, oh, bobeta su te, mais yo eza cope na yo, yo mosala na yo, yo olingi oboma musique. Po ye asila na ye déjà. Congo fo linga mpe na culture nango. En tout cas bamusicien oyo, nga nayeba ye kaka ke ndenge Héritier obeta bongo, namona video ya bamusicien baninga na ye, bamusicien banini, tout ça, ndenge ezalaka, mais namonaki yango te. Du coup on dirait bakende nango ndeni pecho abeta avant biso, bobeta na bamusicien bakomomobilise su bacombattant na bango, bakende obundisa Héritier. Donc en tout cas désolé, c'est regrettable. Napesi mbote na vieux na ngai Willi Musheni, ye moto aleki aza te, parrain na ngai 00243 ya Willi Musheni, place ali. Napesi mbote ebele, napesi mbote na likofi ya mbongo Adrien Mukiadi, père double, place ali, mbote ebele. Napesi mbote na Kitata de Bundes, en tout cas c'est la famille. Napesi mbote na Baudry Zenga depuis Espagne, mutu na ngai, ye donc ye babengaka ye tonton Tiamuna Palace, place ali, napesi mbote ebele. Puis la première de la classe Diana Mole, place oyo ali, mbote ebele 001. Voilà, donc Mako mopanzi sango, donc bomoni ndenge alobi. En tout cas ye alobaka maleme maleme, mais azoloba mpe makambo mpe nazoloba. Donc je dis merci à Dede Miongo qui était derrière la caméra, merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, merci na bino tout bolanda biso partout boza. Donc napesi bino bambote. Donc papa Matou na États-Unis, papa ya Ndoi nanga Jemima, et puis je dis merci à JB Kumaluta, les pétrolier de Dallas, gros bébé de la presse, la femme riche, t'es confirmé. Bon, veut dire, hein, veut dire, à ça vraiment mokina. Et voilà, donc nous allons nous retrouver prochainement. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.